Allô, bonjour, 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 bonjour. Mbote mino surtout bande ko nangai obo sepelaka nanga obo linga kotala ngai. Mbote mino surtout batu bo disposer ata na bino pona kotala nga obo putanga matoyi na bino sabi. Allô, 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 bonjour. Bana bobenga ba mama bosali ni. Bobenga pe ba papa MC na bino ngo ebandi pour le mariage ensemble. Suivant maman Eliane tu na pesi bino mbote bele na nde bo disposer ata na bino pona kotala nga. Bo defisa nga miss no pona kotala nga matoyi pona osani pona koyoka nga en tout cas. Merci beaucoup na ndenge bo disposer vraiment tana bino. Merci beaucoup ndenge boyambi ba émission surtout on a sali bino tout mikolo ne surtout na koma kotala ba commentaire na bino. Merci beaucoup na bino surtout o bokomelinga maman Eliane tout bon rétablissement maman Eliane tout que Dieu te bénisse maman Eliane en tout cas merci beaucoup. Nzambe avec le sang na bino naza bien naza vraiment en parfaite santé. Nzambe asa sali déjà ya mabese yake seleka ki déjà na tango tozaka abongolaka makambo oyo yanga tika kolela ndeko eswaza na bomoye kolela te yo o place ozali oza na pasi kolela te talelaka nzambe bengaka Jehova nzambe belela ye kaka akoyoka parce que nzambe atikaka bana na ye te c'est vrai tango pasi eyaka noki mais tango ekendaka malembe mais suka nango esalaka nini biso kaka nde tozalaka kaka balongi nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimé. Et voilà, merci beaucoup à toi Dina Lando, ma couturière, à moi, ma copine d'enfance, hein, ma moitié Dina Lando de moi, Dina Lando de mon cœur, merci beaucoup. En tout cas, merci. Merci beaucoup. Soza un peu ça ya kolata bien. Nena yep sabino ke ba bilambe ko kanakate, bilamba muso mona ka la tia ko ma sœur, ya ngoza ka biki ona kolata ngono kinango prière et tout ça na ko bana ona miso batu mais muso so moni bo abi copine. Ngai te zanga te mutu alatinga bobi te abi nanga makopa il faut la taper boy pour bato mona ki te na tonga pe bilamba ya nini ya ba marié na tonga bilamba ya ba so ba balaka na ba coutumier ba comme ça et moko bobeti na moi boy pour ba ki ngo pe tonga masinote yo ba mabaya no linga kala ko ba mase ba tsaka na tonga ga mabaya ba mase nzoka ndeza bongo tenga pourquoi pas tika ça nini tika ta parce que ngamona za ba mannequin ya bourreau hein ngamo mannequin dina na ya bourreau donc c'est moi so za besoin na yo za pour ça tongela yo en tout cas ou hésiter te binga nga na ko pesa numéro de téléphone ba musuba ko comment numéro te na commenter soko benyenga osenga na osali na kopesa numéro de téléphone na kopesa yo mais na kokoma ngo boyete mais na kopesa yo et voilà ndenge na so na bino lelo na bisa bino ke maman Eliane tout masolo na ngai za pona obebisa te émission na ngai za pona obebisa te mais za kapona kobongisa voilà na zuba retour ya émission on a celle qui bino ya papa oyo akosa ki mama ki akesala ba course akenda osala ba course te mabima ki kenda ki wa pipa akatula soif na ye asali sel makamuna beti makembe c'est après azongi. En tout cas, papa ozo talanga po talanga mingi ya mo bisanga talanga mingi papa ozo talanga bato bele ba sepelita comportement na yote basi tout comme pe mibali mingi ba sepelite na bande ko no moko ba mo mibali ba bisinga te maman Eliane tout. En tout cas ibisa papa wana to sepelite. Pourquoi to sepelite? Maladie oeza na moment oeza maladie oeza très contagieuse. Ceux qui restent à la maison pour sauver des vies. Ye olia vanda nandaku ya bimi akeli banda. Ceux qui nandaku na ye bazaki en bonne santé. Nenga bima ki libanda bon ceux qui na libanda wana et pas ya katula soif wana. So wazo ki malade. Anga zunga na kati nandaku. Anga bo mama bana ingeza malamu te. En tout cas babi papa obeti mabe, obeti penza libanda. Babi penza lepse ke papa yo obeti mabe, obeti libanda. Yango papa na ye koyebisa yo ke en tout cas bande kono surtout batali basepe na comportement wana te papa balobi eza mabe oka kosala bongo te surtout pas na moment oyo eza moment moyo très dangereux babina yebisa yo papa osali mabe makasi omoni ndenge bobomaka basi na bino na ndako tout comme pourquoi pe okende boye okuta na malade ya mabe okutani na ba malade okoma otambola oyo okutanaki na sida oye nango oyo pesi mama talaka malade ezosalaka 10 jours ebomi mutu 2 jours ebomi mutu 3 jours yo bangi na yo te likoloka mama na kati ya ndako awalata nzambala munene likoloka mama azoswanisa yo ezosala yo nini etindi okende libanda epai ya katula swafu na yo ntango okepa katula swafu kuna bato babie bongo soko ozwaki yango soki azalaki nango yo oyebi te ozwi yango ozongi nango na ndako moni te ke vie elingaki ebebaka likoloka ya posaka ya makambo mike kaka makambo ya minute seconde engai ebebisa vie papa kosala subu ete naza conseil ya bandeko na yo oyo batalaki ya mibali babi papa kanga motema 6 semaines eza yango ebele te supporter mama ka ndenge azali
na nzambala na munene supporter kaka tango 6 semaines ekosila loko mama amonaka ya kobongamaka ata akendaka mosala so ake mosala nde abongamaka nde atyeka belonga mpe lelo natye mwa nini ti natye mwa mikolo nazalaki na basuki na ngai mwa banaturel lelo mpe nasani nabongisa mwa elongi nabongisa mwa suki na se mwa boye mpo otaka mpe mfumukanda na ndako mfumukanda obima te nga mpe fana sala nini mpo na atire nene mfumukanda parce que c'est vrai nazalaki maladi na uta ye kobela mais lokola nzambe asabikisinga fana sala nini nazongela mpe bahabitude onga nazalaka nango fo koyebake bapapa na biso batondaka te botala ndenge nini bamayela papa na biso ezalaka moke apréféré abima kende libanda mpo mama na ndako asala nini aolata nzambala monene mpo mama azotya ye makelele abosani ke ndenge akendaki wana akokaki mpe kozonga na maladi eyala bandeko mosusu batiki biso ke azalaki na ndako na ye avandi leki na ye abengi ye ayaya yaka tose confine na biso awa tovanda na biso awa ti mokolo makambo oyo ekosila lokola tokanisaki esaka ya 15 jours ndeko atelemi ake pa leki na ye ake ovanda na leki ne nzoko akokendakendaki epa leki na akendaki deja azalaki na malade basymptome wana ebandaki nanu te kokoma akomi kuna ebandi non seulement abeli ye motu abelisi mpe na leki na ye malheureusement ye akufi heureusement leki na ye atikali tango eza tango ya mabe fleo oyo toyebi te tokosuka nango wapi tango eza tango ya mabe yango nayebi ke bamama ere nyonso bapapa kosukola maboko na savon fo kosukola maboko na savon ntango nyonso ezala biso bato tobakisa su propriété na biso conseil na kopesa na bandeko bazobima mpe baokende mosala so oke mosala ntango kozonga kokota ata na salon na yo te koembrase bana te koembrase mwasi te koembrase bana te koembrase mobali te eloko kosala liboso kotana na salle de bain okoti na salle de bain na yo olongoli bilamba oyo outi nango banda ntongo okendeki nango libanda longola bilamba wana sokola mai ya moto osokoli vraimen mai ya moto na savo niki nzoto bien na mai ya moto olati bilamba ya propre olati pyjama na yo parce que so ozonga na butu olati pyjama na yo soki na mosha il faut kochanger bilamba tout le jour faut pas ko garder bilamba kaka okoza nango olati yango banda lundi ti lundi bien que toi na tango moko mwa malile eza moke eza moto azomona ote po ozobima olati jaquette olati veste obika bilamba na tango ka lundi ti lundi eza santé na yo eloko okoki kolinga komi motu jamais alinga moninga komileka motu nyonso amilingaka ye moko koleka mokili mobimba nzoto na yo il faut linga yango nzoto na yo faut respecter yango surtout que eza temple ya Saint-Esprit alinga salité te Saint-Esprit alingaka salite te mpona bolamu na biso fo kosukola nzoto ere nyonso kosukola nzoto na mai ya moto bamama totika négligence bamama fo kotanda mbetu bamama fo kosukola basani bamama fo kosukola bilamba ya bana bamama il faut kosala propriété ezala makasi bobanda kosala baménage à fond mikolo ko boya na ndako boye bamama il faut kosala ménage à fond mama longola biloko oyo omoni koza so na ntina te na ndako bwaka yango bimisa yango bwaka biloko oyo eza na ntina te koya komemela ota mosusu bamaladi bampuku bampese banini mama bimisa yango bwaka babasket osolataka Kinshasa pesa poubelle te pona otinaka ba biloko mabe ou bien soko obwaka te kende nango na Emmaüs kende kotika kuna bobongisa bandako mama boyeba kotanda badra ya bana boyeba korepasser badra ya bana botandela bango bambetu bien la vie elle est précieuse oyo amonaki o la vie n'est rien so la vie n'est rien kende koza coronavirus na balabala kufa kende comme ça pona lokola la vie eza nango rien kende oza corona na yo kufa na yo kende na yo oyo azomona ke vie na eza précieuse il faut kolanda vraiment baprincipe bainstruction oyo bapesi biso tolanda yango vraiment oyo alingi vie na ye il faut alanda yango ok wana sikoyo na ye koloba lisolo na ye naza sikoyo kokontinue koloba ke en tout cas tokosenga na bandeko mingi ya libanda bamama oyo ya libanda boza kotungisa bamibali mingi mibali oyo boza kotungisa bamarie soki mobali aza marie ayibaka na yo mama eza moma kotungisa mobali te eza moma bande kosenga mobali te ke luka mpe kaka moya kotala nga asala effort mais non akosala effort pourquoi pas ya kotala yo parce que mboka eza mabe mokili eza mabe nazwi quand même moi ba rapport moi bato mibale quand même babenga babi mama Eliane oyebi ke yo moto sololaka mekana kosala te émission bayokango te na émission na yo mpo nazwa ta kimia nga babini abi mama mpo nga vraimen nasololaka na mibali bien bapapa babenga nga mpenza tosololaka kitoko makasi parce que babi ke oyo tosola mama Eliane ni toetikali nango moto koyeba te ni vi ni koni mwasi na ye mpo koyeba na ye te ke asololaki na nga bato mibale s'il vous plaît abi mama oyebi ke mo likambo libanda wana aza kotungisanga moyen te
Téléphone comme ka boy na maboko téléphone na bi mama mkona na beteki libaku mona kiti musapinanga kute vide pwani pona bando ke document na téléphone ne sonaki lokwa ngaza ki na déplacer ka muke mama na kende ka mabosko la maboko o na uta ko se soulager na binosko na ki sonnerie na nge sonner téléphone mama na kini ba ona pona beti libaku na beti libaku na nini na mesa na musapiku tu passe moyen te pona nini pona zoka téléphone mais kana akupesa conseil na batu oya biso libanda yo mo baki baba katula soif na biso wana babeka na ko se calmer 6 semaines ezebele te 6 semaines ko lekana yo na ko bisa ba mama yo muto zotalanga yo muto yebike mobali ozwaka za mobali ya batu aza ndako ce n'est pas le moment tika ya vanda na mwasi na ye tika ya vanda na bana na ye ta eza malamu te Jésus-Christ revient bientôt. Le bâton de Konangaï, l'année Irène Massiandoki. Jésus-Christ revient bientôt. Yaba Zacharie, je te fais de gros bisous. Jésus-Christ revient bientôt, maman. Botika na no mibali wana ba vanda na basi na bango. Botika bango na no ba vanda. Peut-être na kovanda na basi na bango boye ba ko bongisa loko etungisa ka bango po ba ya ko luka bino na ekoki ko sila na moment oza moment mo ya réconciliation na kati ya mabala. Mo sina mbali babande ko yokana te. Ceux qui va vanda na moment o baza ko mona na 24 heures sur 24 et ko za moment ba ya réconciliation. Ba katula soif bino boza ko ba semer de trouble. Ba semer de trouble na kati bo vanda na no botika ba to ba komi ko se réconcilier mo kili komi mabe. Il faut boye ba kimi bali mingi ta bauta na confinement bakozonga la bino lisusu te bakozonga la bino te pourquoi parce que basi na kati ndako baza ko bongisa biso ba mama ile ya nitu tant toza ko pesa conseil ke moi c'est libala il faut za la boy moi c'est libala respecter mobile na yo moi c'est libala yeba kozana mobile no mala moi c'est libala to linga te mobile ba shushu take kaka naza ko telemela bato ba finga kamibali batu mususu ba koma kozoma kambu ya mabe na théâtre na boy théâtre te na pekisi moto ata théâtre te mais nyonso ezaka éducatif te parce que eza na ndeko mwasi mwa ayebisinga bi mama Eliane nakosa otenga na beba na nga kaka mpona théâtre obeba ndenge nini po théâtre ezaka na po tolekisa air po totayebi te mama nitu nga problème na nga ezaki nini so na tel théâtre namoni mobali ndenge mwasi ndenge aloba mobali azotata mwasi mosapi omoi asuka nango kaka babongisi na bango suka na bango te basoni babongisi mama nga sikoyo nakomaki na bahabitude wana ya komanke mobali na nga respect na koloba mobali na nga nini yo mpe boye na bo donc mama nakosi yo te makambo naza komona na théâtre nakomaki koaplike ngo na kati ya foyer na nga nakomaki koaplike mama nde tooswala na yo boye leo natikali femme seule mais natalaka yo mingi mama nde tunde natalaka yo mama te nayebi te lelo oyo soki nazosusiasa libala soki nakobebisa mama Eliane libala nangi kufa mpona monoko na nga mpona mabe nango nga mona aza koreconnaître te nazalaki na be mama nayeki soki nango bataya bateatre na biso nga nasepelaka na baso bazalaka monoko makasi mama nitu omoni baso baka monoko makasi ozaka mpenza monoko azofinga mobali azofinga omona suka nango ta mosu babongisi olie namona ke eza nango bamise en scène eza bateatre nga namona ti réalité nakomaki mpe mobali na nga aboni ko atika ngai kelama basemuna soki te ndenge abi mama donc nakoma na bizala ndenge wana yango napekisi moto kotala théâtre te mais théâtre nyonso eza éducatif te nyonso tu yango eza koaporte bino eloko ya malonga te bolinga botala eloko eza ya bien oyo eza koaporte quelque chose soki omoki eloko eza koaporte bolamu te kotala yango te omoi ndeko mosi azalaki franche abengi nga mpo ayebisanga aye mama nakoma bandi nakoma kotala baémission na yo na bandi soki na banda kotala nga ta baémission ya boye ta mosu libala na nga elingaki ekufa te libala na nga ekufa parce que abi mama na mitiaki lokola mwasi ya théâtre na mitiaki lokola mwasi na komina comportement ya basi ya théâtre kaka moto batiaka role mabe ya jouer mabe wana impoli nga nalingaka barole ndenge wana na banda kosepelaka na bato basaka biloko ya ndenge wana mais lelo esalanga mabe parce que natiaki yango nabandi koincarne barole wana na kati ya libala na nga yango wana nalobaki prépare pour le mariage yango nasaka eza mpona kobebisa te mais ezaka mpona nini mpona kobongisa bakatula soif botika basi na mibali boyebi ce n'est pas pour rien oyo ezaka moyaka ata mosusu ezaka nzambe ata mosusu asepelaki tokoma na bamoma oyo ya boye ndenge mokonzi ya mboka azoki vraimen mayele ekolobaki décision ke tovanda na bandako epermettre mibali mingi bavanda na basi mpo basi mibali bazala su na temps te mobali akota na 23 heures mobali akota na minuit mwasi asalalaki na 21 heures parce que mwasi ma 5 heures akende mosala en tout cas conversation ezalaki susu te communication na ndako ezalaki susu te dialogue ezalaki lisusu te mais sikoyo na minute oyo mwasi nyonso aza kotala nazosengana mwasi nyonso atala mabe na ye mobali nyonso atala mabe na ye amonaki place nini aza kosala mabe pourkoi naza kozonga vanda mama tuna papa pourkoi oza kozonga na 1 heure du matin pourkoi oza kozonga na minuit papa ayebisa yo
afungolo motema papa fungola pe motema yebisa mama pourquoi oza kozonga na 1h du matin pourquoi banda kozonga na minuit zala na vérité yebisa mama na banda kozonga na minuit pona boy na banda kozonga na 1h du matin pona boy yebisa mama vérité era dialogue yango yo era dialogue yango ba couple bo vanda bo solola bo yokana bo sima na maboko bo sambela elongo bo senga na ba pardon mobali nanga limbisanga na mabe na salo mwasi nanga limbisanga na mabe na salo yo bo yokana pourtant confirmer ko sila papa bo sala katula soif na yo wana katula posa bosa na ye penza ba mama yo pe katula posa wana pourquoi zo linga ka posa na yesila na mobali ya moninga sala fort luka ya yo luka ta marque déposer na yo bongisa ye bolingo zo pesa na mobali aza déjà na mwasi pesa ngo na mobali oyo aza ye moko po mobali na akoma pe ya yo moko kolinga kate o basi ba façonner kolinga kate o azaka na mutu musu na mbetu nde yo akosala nini oya ko profiter na yo non kolinga ka bongo te sala pe marque déposer na yo zala pe na oya yo mais na lobi to ke ndoko bala mibali pour basi mingi na kolela bino lisola baso babala ka mibali basi mingi babali mibali bazuka ba déception bino botala ka oyo elekaka na bato bomona na ba télévision bato mona bato ba théâtre mobali wana babali ye mwasa kenda ko bali esili mais zana bato baza anonyme bato balekaka na ba télévision te oyo kiakia bali mobali aena mobali pa sali mabe aboyi atiki pe na bana baza vraiment ebele mais ko bato mo baza ba anonymat moye boye babango ezate bino botala kaka oyo lekaka na bato ba yebana bato ba théâtre ba musicien et tout consort yona banda ko bakina bandeko oyo tango oyo ezali tango kuluka su masumu te tango oyo eza tango kuboya masumu oyo eza su tango kuboya masumu ankote eza tango kuboya masumu parce que to yebi te to milengela to mibongisela ba moyi na biso ya bomo ya seko to bongisa yango biso so de toza bo toza ko se corriger biso pe ba mama tango za bo ngane na lati bo moi sexy bo na tuni pe fumukana na bi chérie na ngo se pe émission ba bibo tu es libre parce que er mo ngazaka na pudeur mingi er mo otika bo libanda na nduta te bato balati nga pe bilambo bazaki kala ko baka mama Eliane yoni ngala taka blo bata mo za na nduta te nduta za te na za na ngala ngote me na manda ko kala ngai te dina na kitso so mo boya na kitso so mo ouais ye ko dina bana la tango boya ko na matisi ya boya ko tasala ngo abina la tango ko na matisi parce que atonga ka biloko oyo ba marié ba moni ba moni de to sala ka ba fait to sala ka o ba ye ko feta ba monga libala tout ça ba coutumier parce que ça vraiment coutumier to nga biloko onyoso ye ko to ye mtachenga pe ka mbamba bia la tango ya mo pe na sani ni na la tango ngamu ko mandike na ya buro ba mama banzambala na papa baza ko boya soko moni papa linga nzambala te ko lata nzambala te mama ko lata nzambala te lata mo liputa pete nzambala ko lata te so papa linga nzambala te ko lata nzambala te so papa linga ko na pantalon latela pantalon so papa linga ko na singlet soki singlet to mayo de ko latela yango so ka linga ko na moi jupa mkuse chuna baby latela chuna baby parce que ozande ko latela ye oza ko latela mutu mususu te lata ne mobali no alingi so mobali na sepela ka boye lata ndenge mobali na yo alingi de père que asa nini akende ko ya libanda te parce que er moko biso pe basi na kata ndako ba mama nde tozalaka o mona kaka neti nga muso nga bila ma vadi ka bo lokola ma sœur pourtant na semeki na nga ma sœur ya moi si so pe na landaka ne style na la trati anga pe na landa ngonzo nga mamelo te na pe mama pasteur te naza mamelo te naza mama pasteur te naza kaka maman Eliane Nitu naza ka ba émission dans sur le mariage naza na éducatrice ya masse mais naza mamelo te mais na pesa conseil parce que ezelo ko nanga onzamba changa na kati nanga pona sani na solo la kana bino bandeko nanga yango na ba mato bungisa eloko etali cuisine to bungisa ba comportement na biso ba caractère na biso o ezatanga vandisa papa nini yango yo sipela kate pa nanga eloko nini ngala saka mabe oyo linga kate mobali nanga yebisa ngai o biso mobali nanga ngala bala na kina pona divorce te na bala kite poto kabona lobi te ngala yo jusqu'à la gare jusqu'à ce que la mort nous sépare yebisanga mabe na ngana bongisa ayebiso tala boy yo pe banda ko travailler ngo muke bongisa yango yo pe papa poza kapela po muta parfait na mukili azati yo pe papa pe tuna mama moi sinanga eloko nini yo sepela kana ngote pa nanga neti mibali mi bolinga osukola te
mibali mingi kosukola pasi changer moi de soi sous vêtement pasi ba mama bele balobaka be parce que nga linga toucher plein mibali te pona respecter bino mingi au moins peut-être moi mobali nga linga osukola mai te alinga brosser te so ki ndo lala ta meli amataka mbetu ndenge wana mameliane na koma bonzo to se koma nga malili ata zo sima nga na zo sentir solo te parce que na yebi je ke ndenge aza na sali ba 2 jours asukoli te na yebi ke ndenge aza na brosser muna ko na ete moye ko tota eleka pe ezate moye ko embrasser ye pe ezate ba papa ba mama ba pesa ka ba rapport wana mingi me ngai na linga ko toucher côté na bino mingi te pour na respect mais par respect modéro asili saka fufa bato ya la richesse par respect mais nga pe na ko so bino ba papa mabeze la ka pa ba mama te ba mama kande baza mabe te ba papa bino pe boza mabe au moins okati mama tala lingala kwa Gillette ta onike lingala moko ya mabe esika moi ça pesa mobali lingala mabe yo mobali ndo pesa moi lingala mabe mais non papa siko nzamba kela biso ne mote so kuta pe na moi monter ya mukuse ye pa niki pe lingala ale bonika ni bine mbale o niki siko na bo simana bilana bo sani ni bo bundi eza ko honorer bino te tant que ba marié eza kitoko te eza bien ata moke te soko olingi mwasi na koki kobeta ye te po aza moitié na yo olingi mobali na koki kobeta ye te parce que aza moitié na yo bolingo na yo konyokola yango te moto balingaka banyokolaka ye te bamonisaka ye pasi te et voilà yango nalobi ke batantine katula soif katula posa en tout cas botika baninga bavanda tranquille parce que na minute baza ko se réconcilier eza réconciliation ezosama na kati ya mabala bacouple eza ko se réconcilier. Donc bino botika nanu ukende koluka nanu oya yo mususu sata mwa marque déposer na ozo ata ya yo ba o wana mususu po bibali yango pe ba pesa kabine le côté le ka musakanga oza mwasi ya libanda mobali yango pesa ko le côté mais yo moko kam to bisaka mo somela bala na essence yo moko ko somela essence yo moko ko somela whisky po amela whisky po ke na makembese yo moko somela champagne amela po ke na makembese yo moko somela bière mais finalement bolingo ngo zo suma ngo ya ko somba ozo suma ngo ya ko somba bien ko zo somba ngo mais te bolingo basuma ngo ndenge wana te basuma ka bongo te oyo boza na kati ya ndako mwasi ndako sa mobali ne plaisir ayebaki yo mpe mama na kati ya ndako est-ce que mbula ne osomela mobali no parfum est-ce que osalaka mobali no cadeau oyebine basala mobali cadeau biso baselongaka korecevoir ka bapeso te mama ye mpe kopesa mobali no parfum toza na nini oyo journée soki ya bapapa somela mobali na o parfum somela mobali na o chemise eza important bakado na yo ozopesa te bapesaka ngo na katula soif tant katula soif azwaka pesa mwa parfait yesko bolingo ozokende eza yango bolingo te mais loko baza kosomba ye mopa yebike mwasi azoflate ngai loko baza koflate ye batielaka ye baessence azotiele gazoil azopesa mwa ba 100 euro mwa ba 50 ntango akende anini yango nga moyen te yebike mama mpenza babengi ke mama abandi kwanza moto oyebike mama azobela mama azobela ngai mpe bala wana mpe loko elekaki te bon nana souci talaka mama aza mama ye oyo alibanda osala nini amoni bwa natinda 200 euro napeso kasi karte nango kende ozwa 200 euro tindela mama ti ye kuna na motema bi wow nazwi ye wana na makembesa beti azongi na 4 heures du matin po anini po basomaki na 200 euro azongi 1 heure du matin basomaki na 5 siko yo oza mwasi soit disant oza mwasi ya mibale mwasi ya mibale fo balengela yo tozomona ya Kinshasa mwasi ya mibale balengela ke mwasi ya mibale basombela ke ndako basombela ke voiture mais yo oza mwasi wana ndako na yo ya yo moko HLM na yo déjà l'état sapesa yo oza na mwa balocation na yo ya mibale misato bakenda okoma kobokola bana mais mbongo ya bana wana yango ozosilisela na mobali oyo aza na mwasi na ndako faut réfléchir silisila yango ata na moto aza célibataire po ozwa ye bien soko oza kosomba bolingo bosala nini bokokokoma ta eloko moko bovanda mais oyo aza déjà marié aa na mwasi yo soko ozwaka mbongo ya bana na yo olesa moto déjà aa na mwasi parce que faut tiele gazoil po olingi aya olingi teke azanga yo te ozanga ye te mpo na gazoil faut tiele gazoil il faut sombela ye whisky il faut lambela ye maboke il faut lambela ye malangwa il faut lambela ye ngolo momona kaka minui minui fo nakende tokomi minui nga fona kende na minui akei inani matetetete fona kende ko akotia pe lito alambi yo pe otikali pe akei entre temps oza na yo koseme dans le néant ozolona na yo dans les lieux arides et desséché donc ozobebisa mbongo na yo pamba
soko oza na posa ya ndenge wana soko okutani na célibataire na yo zwa ye lambela ye ngolo lambela ye monganza lambela ye eloko soko kolambela ye lambela ye ngenga batie chambono lambela ye mayebo batie na nini batie bisa kokauka lambela ye dongo lambela ye biloko wana nyonso tu mpo asala nini alembisa motema peut-être azwa yo abala yo bovanda esika moko olia kobebisa bongo no ya bana na moto aza na mwasi na ndako mpona lelo en tout cas tosuki wana so sepe na émission partageant na bandeko mosusu quand alobaki Dieu vous bénisse God bless you mungu abariki tata nzambe palisa komona nzambe anibesheleni bana betu mosi bye bye. Merci beaucoup à toi Dina Lando. oyo eza nango robe merci soko ozobala to ozobalisa oza mposa batongela mwana to mitongela yo moko kohésite te senganga mwa telefone apesa yo dinalanda osala nini akotongela yo elamba okosala nini okosepela bye bye.